Seigneur, parce que yo pesi makanisi et pas ya mona na yo Chico. Alléluia. Amen. Et c'est Rosalie. Amen. Zamba pambolo maman. Peut-être c'est Rosalaka toujours na kati na ndako na Nzambe. Et c'est comme si c'est Rosalaka ezate. Ata lelo toke na fête moko songolo invité kibiso to bini to bi fête le des aki vraiment benda bika. Metant ozonga ba problème no elandi oka toujours na ndako. Ata to yangi quelque part ba invité biso apesi biso ba enveloppe moko ya bien ya kaki ya kilo. To sepeli mokonzo ya biso bien. Ata ozonga na ndako mbongo ngo mo utilité na ngote. Mais soki Yesu nde apesi kimia, soki Yesu nde ayeko kota likambo na yo, soki sengongo ndo zue pa na Yesu nde yango etikala kalibela na libela mutu moko ba amen. Amen. Alléluia. Tokomi na mama o to kama komi na Nzambe. To prier lisusu esiaka yo vandi, to prier lisusu kotika mona boko na Nzambe. Abba Père, yo le bien tenkolo toute puissance et utie pa na yo. Nazui contrôle la salle au nom puissant de Jésus-Christ. To lingi Nzambe yo loba. O nyo seze ayote. Ya dérangement, distraction, ya contradiction. Nyo so Père de gloire. Tozi autorité au nom puissant de Jésus-Christ. Père régné à jamais. Tikete liloba no ezo esika na kombo na Yesu. Amen. Dimanche eleki Nzambe a permetaki to partager lisusu na kati na église o ezaki na thème na biso ya motuya réveille-toi toi qui dors. Tomonaki yango na mukanda na Ephésiens 5 14 à 18 totangaki o nini makomi etalisaki biso. Etalisaki biso ete réveille-toi toi qui dors. Na lobaki ete na réveil tozomona ezaki na mutu o azaki akolamuka akei alali nde sengi a réveiller. Donc ezali yango la tout le monde a rappelé to na ba montre moko ba chrono de tsala bandaku pona tinete soki to lali soki sonné oyoka ela musayo lisusu na pongi po to lalaki yango makomi na Nzambe talisaki biso ete na mukana na Ephésiens 5 14 et 18 réveille-toi toi qui dors. Yango na pesa thème na biso lisusu ya mokona lelo ete biso to lamuka biso bato to lali. Parce que tant que je me dis réveille-toi toi qui dors, c'est que ça na quelque part bato o bane kola la pongi. Ça qui quelque part na bato oyo bazala ki na pongi ya molimo, bazoki makasi ya kobonde la te. Yango na balobi na bango ete réveille-toi toi qui dors. Parfois ça rappelle na banda kolali sonner au finir ngobi et sonner sous après. Tango elekani mutaela musabi papa lamuka mama lamuka ere koki okende classe to musala. Da eko réveillo pour être olalaki. Le lenge mo na makomi na Nzambe. Pe na se wana lobi na biso ete kozala muto azali ko livrer na masangate dans ivrognerie ko langwa masangate. Mais tous à le contraire, bato ba langwe molimo santo. Muto Saint-Esprit zakati na ye et nous pousser à la mukana pongia bondela. Ando comprendre que tant komi na ngo ezamabe. Ando comprendre te bisika nazo kende zamabe et senga na arrêter na lukelongi na Nzambe. Muto azala Saint-Esprit kati na ye amona makamne mo biso to moela tena mokili. Muto azala Saint-Esprit kati ko dirige ya yebete et lo connaît senga na sala. Pour Saint-Esprit va na kati no fo solane ka na prière. Yango senga ne soto la mukabisika to lalaki. Et senga na biso to changer façon ko bonde la ko lukelongi na Nzambe. Et senga na biso to ba o to poussa na kanaya za le roi des rois. Tozo kata minga koyoka ye enoka koyoka batu. Réveille-toi toi qui dors. To lamuka. Yo nanga esika to lala ki to lamuka. Po ete to mona pole na Nzambe. Bible bina biso kana même vexé wana lobete. Tozo makamlo lenge ba censé te ba kizengi ba zoba te. Mais tozo ngolo lenga ba to mayele. Po ete muto azana discernement. Ayeba ko discerner eza Nzambe na eza Nzambe te. Mais moto azangi mayele azangi prière kati na ye anomona nyonso normal échec na vie na mona ka normal eza étape à vie makambo avancé te bana malade ba problème comme olanda na ndako amona ka normal eza étape à vie moto azana Nzambe te ayebi ko bondela te
akozala muto bando take mingi anozaka muto ozala be chèque pe na parole belé yango makomi na nzambe lobe na biso ntongo ya lelo ete réveille-toi toi qui dors. Donc quelque part yonanga to lali quelque part malgré ozoloba ozotambola ozosala mais quelque part oza kolala yango makamno marché ndenge sengele marché te yango makomi na nzambe be to lambuka yonanga to yebi bisikani elalisa kibiso yonanga to yebe loko nini o ezotia biso bolembo ko bondela. Réveille-toi toi qui dors. Ozalaka soko bondelo koti mabondeli nzamba fongolo miso mona était église était frère sœur songolo pakala oyo biki nzamba la kisinga boyebo wandi ko expliquer biso mais le lelo ko na se kenda parce que tiki prière musika ba vision ba parole connaissance olobaka susu te olota suite na église d'Afrique na bandaka ko lota sona lote ko kisamaka na ne ko prophétiser na bande ko sala boy bando ya poto ate ko mo mukuse otika ko bondela obondela ka tam sous dimanche tozali ebele atanka bible tam sous lelo nenga ina kat église semaine matangi de bible te ko bondela pa ozaka tam mukeso ngalala nzambe batana la na kimia komona Yesu alali mais kota la mozindo prière azokota te ebele balali na molimo yango bakambezo avancer te ebele batie nzamba à côté bakoma komona nzambe lokwa moninga nzambe ayebi nzambe moko ayeba ko sala mais noko bisonde ko na vie auto zanango il faut combattre combattre kaka na prière peut ennemi na yo kolinga te yo avancer na vie ennemi na kolinga te yo kende opambwama ennemi na kotika yo tante okende malamu aza toujours wana pona kotamba pembeni comme la Bible nous dit ye diable azali ko rôder comme un lion tout autour na biso pona koluka okanga nani yango esengeli na biso ba na nzambe tozala vigilant pe prudent ya koyebete temps eza mabe ya koyebete toluka elongi na nzambe tolamuka na pongi yo muto olali ete nzambe amonisa pole angengisa esika na yo angengisa libota na yo totelemi totangi makomi na nzambe na mokanda ya 1 Roi 3 16 na 28 totangi makomi na nzambe na 1 Roi 3 16 na 28 oya azwi akoki kotangela biso na bombangu s'il vous plaît. Un roi 3 ouais, 1 roi 3 16 à 28. Alors des femmes prostituées vinrent chez les rois et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit: pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison. Et je suis accouché près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y en avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait. Et elle l'a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levé pour allaiter mon fils, et voici, il était mort. Je l'ai regardé attentivement le matin, et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. L'autre femme dit: au contraire, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua nullement: c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elle parlait devant les rois. Le roi dit: l'une dit: c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Et l'autre dit nullement: c'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. Puis il ajouta: apportez-moi une épée.
on apporta une épée devant les rois. Et le roi dit, coupez en deux l'enfant qui vit et donnez-en la moitié à l'une et la moitié à l'autre. Alors la femme dont le fils était vivant sentit ses entrailles s'émouvoir pour son fils et elle dit au roi, ah mon Seigneur, donnez-lui l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. Mais l'autre dit, il ne sera ni à moi ni à toi, coupez-le. Je suis à 28. C'est la 28. Le roi prenant la parole dit, donnez à la première l'enfant qui vit et ne le faites point mourir. C'est elle qui est sa mère. Tout Israël a pris le jugement que les rois avaient prononcé et l'on craignit les rois, car on vit que la salaire de Dieu était en lui pour les diriger dans ses jugements. Parole du Seigneur. Amen. Tovai na komona Yesu. Makomi na Nzambe etalisi biso la mukanda ya 1 roi 3:16 tina 28 sotangi. Awe ezali histoire ya roi Salomo. Ye tangu azwi bokonzi na Nzambe, premier jugement na ye eko pusana pona kotala ye soki azali na sagesse. Nde histoire ya deux femmes oyo bango mbale babotaki le même jour, toko bape na même heure, parce que bana na bango bazalaki bape près âge moko. Basone mibale bazalaki na bana na bango, nebi betalisi biso bazalaki na chambre ya couchement moko, bango mbale bande kolala deux familles na mwana na bango moko moko ya mibale. Tango bavandi bazolala mwa tamuke moko balalaki azwi alaleli mwana na ye. Mwana na ye akufi na sapongi po ya yebaki tazaki ya kolala. Bongo na mayele na mabe azwi mwana oyo akufi epai na ye akei apesi yango muninga alalaki atieli pembeni. Azwi mwana oyo muninga azalaki anvi amemie na mbetu na ye. Wana makomi na Nzambe etalisa biso. Tanga azwi mwana azalaki anvi atie pembeni na ye avanda na ye, mwana ana mususu akufi apesi muninga. Muninga azwi mwana ana amelisa ye atali boye mwana oyo akufi. A comprendre te pourquoi mwana na ye akufa. Avandi azeliti tongo ne bibeta sibiso te. A observer mwana na ye très bien. Abi mwana oyo aza nga la botite. Mwana oyo aza nga te. Mwana na nga esengela za l'envie. Mwana nga ye wana. Ba memi problème wana epai ya roi, peut-être roi katalikambu. Yoka mwasi oyo azaki na mwana na ye azaki envie akufa kite. Tanga ebisi roi isoro nyoso. Mwasi na musabite. Azali kaka mwana ngai. Oyo akufi na za ye yanga za envie. Esali bango problème. Et bongo roi atali. Alobete ok. Donc la citation oyo ezali boye. Esenge na biso ete mwana oyo tokata ye na de. Mutu na mutu azwa eteni ya mwana na ye. Mama oyo mukolo mwana alobi kokata ye te. Pesa ya azwa na ye. Ake kobokola. Mais kokata te. Alléluia. Bible lobete mama na boyi atali passe ya 9 mois. Atali passe amemi mwana wana. Mwana ngaza yanga bakata ye te me ya bokola ye. Je pense que na taola ne biso tolobaka batu to ba mangala mi to ba nen makile ko ganga kaka. Ata mama na zuye eloko moke ndisi moko ko sala makaka olukanga mama na ye. Me azwa ekutu ke babo mwana. Mwana oyo un jour awe baka la vérité mais à l'envie. Voilà ce qu'on a pensé nanga. Pour et là on est tenu qu'à le bec ko boma mwana te mo pesa ye. Mais juge tango atali mama le bete ko boma mwana te pesa ye. Par là il faut comprendre te mbuto zalaka na souci koleka eza muto aza ekoleloko. Parce que loko so eza yote ozoso nango comment a comprendre te mama oyo ko aboyi bo mwana et puis que mwana oyo vraiment c'est vrai ça yé yanga lingi mwana oyo na passe sa monaki
azala envie. On va comprendre ta bête. Maman oyo azaki na posa bakabula mwana nde ezalaki mwana yete. Azui mwana na zongise pa mukolo mama na ye. Azui mwana na bete kende pa mama na yo. Nangina lobela nini awa? Tem na biso zali réveille-toi toi qui dors. Basi anemi bale tong balala ki. Bible lui balala ki. Yangwana mabe komaki. Yangwana bakosa ki muninga pe yangwana mwana kufaki. Soki balala ki te bazaki ko éveiller. Mwana na pe anga ko kufa te ngoma bango ba no hôpital na debana. Na yote soko comprendre place wana. Alléluia. Parce que pour balala ki tango alali Bible lobete laleli mwana apoigné mwana apesi kilo no se pas mwana ya muke nde mwana yeko kufa. Tango yeko lamuka aye mwana ke mwana na ye akufaki. Tango yeko mwana akufi atali pe muninga pe asa ya kolala sana sala be change ya mwana. Nangi ko ebisonde ko yonanga tongo ya lelo to lamuka bisika to lali. Ma pamboli na biso ezozale étouffer biso moko parce que toi na vie de prière te. Tozo tamla na mutu o azali déjà envoûté. Alingi alali sa opongi pa yiba lipamboli na yo. Et sengele soto za l'éveiller. Soki mwoso azala ki éveiller, likambe komela ki yenge komate. Kambe koma na vino, est-ce que vous êtes éveillé? Citation ezokoma na famille na yo, est-ce que vous êtes éveillé? Est-ce que vous la mukana pongi? Omi pesi ming na kolala pongi ya molimo. Okoma komona nyose koma yo normal. Okoma ko négliger makambo ebele. Peut-être ko mosika na prière. Okomi mosika na kolukelongi na Nzambe. Okoma la ndela pongi ça ka bien. Bible lobi na biso. Pongi comme ça ka mutu mobola. Wala kaka Bible bisi biso. Po mutu ala mukaka tonga keluka. Ye mtazonga na lipa na ndako. Esenga na biso to la mukana pongi esika to lalaki. Esenga na biso to tsa Nzambe na première position na nyoso kosala. Esenga na biso to luka Nzambe na ndenge ya solo. La situation comme la yo à tout moment. Parce que tsa Nzambe à côté. Parce que vous avez battu volonté Nzambe zani na bomo na yo. Okoma ko pusaka makamuna saison asima. Toko sala yango lobi. Nena eko ebiso ete. Muto za na susi na yo koleka yo moko azate. Esenga na yo telema. Misiko kwesama ki telema kotala mutute. Yo Thailand Nzambe apesa ka solution. Situation no même ya mukanda ya mariage, tout un problème songolo. Au moins les autres tambo nenge sengela ko tambola te, mais belle mena epso tonga de lopo lali. Peut-être Nzamba yebe cheki te. Soki Nzamba kabola kima ya munene batu baleka. Situation na yo nini? O Nzamba zo le mala pona peso yano. Soki yano ozo te pozo luka Nzambe te. Soki yano ozo te poza nanu ya kolala. Soki yano ozo te ozana distraction makambo zo pesa lokumu te. Soki ozo te ozotala bato ozosala makambo na sentiment pona bato. Bible lobi deux femmes couchées. Alobi bien que tozalaki kaka ngana ye. Ezaki na mopaya mususu troisième akota ki awate. Kaka ye nanga tolala kina ye awa. Kaka ye nanga tozalaka na ye. Kaka ye nanga tovanda ki tolia kina ye. Kaka ye nanga. Mais Bible lobi kaka ye nanga na zoloba azaki dala makanisi mususu. Loko yanga kufi na pese wa kufa ngana zoye. Est-ce que ça ba jemo ba osala ote na vie na yo? Oza poso sala kamwa malamu pambwama. Mais mutu mwazo aka peme na yo ko sala yango te ekobuti yo na nini? Oza la poso sala loko moko malamu bato aza peme no ba conseil nini ba opesa yo? Bazo memo na dimension nini? Bazo linga opambwama te ba memo na distraction. Longwa na pongi esika yo lala kindeko. Réveille-toi toi qui dors. Roi Salomon tanga kute na situation wana. Loko azaki roi nommé par Dieu lui-même. Azaki na sagesse. Pe azaki akolamuka. Yakoyebete nengeni na kosala jishima oyo. Muto azotala pe loke côté même na lisu. Ate ko chrétien yo zamwa passe. Ate ye mo sali mo bo kimisi mo misu. Ate tout yo. Mo sali réaction mo parce que ozaki ko mona ngo.
yo lali na pongi situation vie na yo tane ezotambola to mono belongi to kozo seka mamo bien a tentire evandien mais la motema ozolela na motema ozolela na motema passe ezali ko na yo papa olataka bien et la main de maman na nzoto mais comme papa zomona yo nanga to ebité mais solution na biso ba na nzam et c'est là to zongo kaka na prière to lamuka bisiko to lalaki to lamuka bisika o to lalaki kota la influence ya batute batebele soki lelo bazwa échec po balanda batu atali muninga abitianga pena sa lokola ye atali muninga a l'église na bino kobonela nzambe ayebi déjà nzambe moko azwaka soin na biso nzambe moko asalaka nyonso boye atie nzambe akota atiki mabondeli akomi komitambusa ye moko olelaka ntango mosusu ntango molai soki ovandi ozotala vi ya bana yo ozotala situation oyo ekomeli yo yo mo bando oregrete parfois ondimaka te ke situation ekomeli yo lelo ekoki kozala situation oyo yo nde kosatendre nango vi na yo ozoyeba te okosala nini soki oraisonne ka likambo yango likambo wana soki ezongi yo ekomi opesa mawa oleli olelaka yo moko oyebi ntango ozalaka wana me alingi nayebisa eloko moko ete solution eza kaka na prière même soki oluki mosala na nzambe aobondela kaka même yo moko oke na ndako obondela kaka solution eza epai na nzambe. Alléluia. Alléluia. Réveille-toi, toi qui dors. Olali pona nini? Eloko nini memi okoma la pongi? Eloko nini lembiso mabondeli? Eloko nini ngezongo sosima? Bazoyi ba lipamboli na yo. Lipambole lali peme na yo, ezotamba na yo, ozana yango, mais muto aza peme no azolinga yiba lipamboli na yo. Amemeli yo look there. Olemba okoma musika na nzambe. Ozwaka tan lisusu kobondela te. Ozwaka tan lisusu koluka nzambe te. Solution zaka na prière. Soki mwaso alala kite, mwana ne banga ba changer te. Soki mwasa na mususu pa alala kite, mwana ne ngai kokufa te. Pongi mutememete likama to situation ne changer bongo. Pongi na zolobela, eza pongi yo nanga te après église tokela to se reposer muke, eza nde pongi na zolobeta tsenza même osika na yo. Pongi na zolobeta ozi tan lisusu kobondela nzambe te. Otsenza mba à côté, okomi kosala o yo lingi. Yango makamune zo avancer te. Parfois ça la carrière moko munene na biso ba na nzambe. Muto ozo prêcher la parole. Lokolo yebiye, bosolo kanaye, bolia kanaye, botamula kanaye, ozo considérer mamba olobate. Le même ezake pas Jésus, to le même pas Jean-Baptiste. Babi o nani susa koti zamba liboma. Parce que bayeba ki ete azamwana na bango andako. Le lenge moko na Jésus Christ. Quand abando prêcher au moins la Marie, bayeba ki azaki mwana na bango andako. Mais na yebisa yo soki mutazo ba par na nzambe. Ko mano se distraction te. Ko mano se nete to eba na ya mina nga zolo baneka masolo. Oh frère Chiko ta sala émission. Mais bien le ko rater lipamboli na tongo ya lelo. Amen. Oko rater maloba nzambe zobima tongo le zaki pona yo. O négliger ngo po yebi mutu. O lingi anja utalikola rote yo. C'est pasteur moka utaki Belgique aki côté ya to Afrique. Ba mezo ganga boteme boke o pesi papa na mbongo libosa cher. Ozo bando pepo la pa uta Afrique yo yebi eta damina ye. Yo yebi. Muto yebi o négliger yo muna ka lisolo ta beta lisolo. Azote yo me moyo to distraction parce que yebi. Maintenant ko yebi selo koboko parce que zo lala. Yango zo mo anyo c'est ça distraction. Parce que ozo lala yango zo comprendre temps auto comme ça mabe. Et temps auto comme ça mabe temps bazo kufa. Le to bungi sa cancer auto kufa ke ya tiki biso. Et comme pe li solo to bosse to comme oseka. Mais ça leçon moko biso tika na wote temps eza mabe.
temps eza mabe kokanisa te ke ozana nu jeune nazana nga na 20 à 30 ans nakokufa lelo te liwa tango yaka elakaka te soki ezio lelo okende wapi soki ezio lelo na nsima na yo okotika nini na héritage na bana oyo boti yango esengeli na biso tolongwa na pongi ete ta eza mabe tolamuka toluka nzambe ntango aza pembeni na biso tozwa ta ekobondela ta ekotanga bible ete tososola ete ta eza mabe mpo nzambe éclairé na bomoi na biso ete tomona gloire na nzambe kati ya bafere na biso kati na sante na bana na biso eloko nini ezolelisa yo ozozwela solution te eloko nini ezolelisa ozozwa solution te soki tobe ete nzambe aza nzambe baorphelin baveuve tobe ete nzambe atemaka moto ya suka tobe ete epa nzambe impossibilité ezalaka te tobe ete epa na nzambe victoire epa na nzambe autorité succès mais yo ozolela seke opusana pa nzambe ndenge esengeli opusana te seke oza na pongi ya molimo esengeli olamuka mpe na koajoute moto aza ya kolamuka batake yaka azalaka ntango nyonso molongi parce que oza ya kolamuka ntango pousse rezo yo kobeta yango otsangi ntango moto azo yo devie ye parce que ozomona yo oza ya kolamuka mais soki oza na mabondeli te nyonso ekonde olomoloka volonté ya nzambe mpo ozososola te ta ezoleka ntango tokomi eza mabe lamuka na pongi mpo ete obomba lipamboli na yo nzambe apesi yo lamuka na pongi mpo ete mabe kufa ekota ndako na yo te tokokufa lolenge bato nyonso bakokufa mais eya ya nzambe enoka nzela ya bato eya volonté ya nzambe mpo ezala volonté ya nzambe esengeli olamuka oluka nzambe obondela obete nzambe na ye na présence na yo bible ebi na biso ete moko te esalemaka sake nzambe arevelele baoyo aye nzambe arevelele moto otambola na lokuta moto olingi kobondela to te nzambe akote nzambe arevelele moto oza na ntango kobondela moke nzambe arevelele osala volonté na nzambe te nzambe arevelaka na lobi bie baoyo aye na bible ekomi tika ete nzambe asososo liloba oyo saint esprit ekamba na kombo na yesu parce que yo pesi eloko eleki motuya kosunga baninga na mokili eza te o kosunga baninga ezalaka eloko malamu lokola fondation ya papa shiko nzambe ya pambola bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mpasi yango nde motuya soki nzambe apamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa shiko akokanisa baye bazanga tika nzambe apambola bino na fondation na yo mobimba eloko eleki motuya kosunga bandeko na mokili eza te zala na mawa ya baninga ezali eloko malamu nzambe akokanisela bino fondation shiko oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabaku baini bakoya kobakaka koba nzambe akopambola bino papa shiko kolimba te kotika te kolimba te kotika te kobana kosala malamu nzambe akokanisela yo eza na bato mosusu lelo na se na moi lokola aza na mbongo lokola aza na nyonso na se ya mokili akoma konyokola bato bazanga me obosani ete elobi okokufa yango nalobaka ata bana nyonso bazalaka na balabala to bato nyonso bazanga oyebi bafami oyo bauta te oyebi te eloko nini ekomela bango mingi bazala mpe na mbongo me papa akufa bana lelo bakoma na balabala mingi bazalaka na bamoyen lelo bamoyen esila ke bandeko na ngai ntango mati talaka mpe bao baza na se zala na motema malamu ya kosunga baninga zala na motema
basunga babola mpe bayeba zanga bana bitike kobosanaka bango te bayeba kelela kobosanaka bango te sala mpe lokola papa Chico nzambe ya kopambola yo fondation ya papa Chico ekenda liboso nzambe ya pambola bino. Merci Zambé kolonanga, merci Yoshua yosolanga, merci papa. Mama lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso donc Nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico akende liboso azala pe ya suka ta toka na tindeli mapambo likoleka. Amen. Merci maman, merci. Merci maman. Nzambe abakise ya ebele na bini ko ebimia wa. Akofulu ka ebele. Asoso ya bien qualité bien. Muna masoso na saka. Merci maman Nzambe apambola papa Chico. Oyo wiki soso to kula lango to kula lango yango to yebi Na yebi mama na yebi. Enda kiti na Mama Nzambe akota likambo papa oyo abakisa ye penza wukila mama na ngai lelo Nzambe penza abakisi lelo misala na ye na ndako na yo na bana na yo na makambo nyonso tu Nzambe azala na yo. Papa Chico babi Nzambe apambola mama bilobi alalaki nzala. Mama bilobi alalaki nzala. Donc ayebaki te soka kolia le 25 on ba yebaki te soka kolia mbe ayo mona soso na loso donc Nzambe apambola o penza. Hotel maliboso na asangana na Mikaela kata yo. Amen. La to ya mbaye. Ngo bana muno kona ngali mukale mwanya mubene shemsangu dukama Nzambe apambole makati mille fois apambole ye penza to le kitoko lelo na ntomona te lelo tomoni to vivre mingi Nzambe azala na yakaba Yesu biso tia Nzambe azala na ye na misala na ye Nzambe atindi ye Nzambe apambola ye makasi akaba papa Amata. To se peli to le to tondi. Mama oya liboso oya susu wa atanga mekalandu to koya susu eza maputa eza kolia to koya susu wa mukebo ji okende kolia Nzambe wa bino apambola ye Oto somba wapi? Tena sombi te. Papa Chico nde akanisa biso. Na pese merci mingi. Dala neti biso ba vefe boy to so souffrir makasi. Batata mususu bazaki mayele te amoti ko pambo te. Yaka na divulgation siko ba dimission na ndako oyebi to kubanda wapi kusuka wapi. Papa akanisa biso na kolia ata mwa musala ya moke. Ata kokombola ndako atani. Osunga kameso pe lukinda ko vangi na banda. Est-ce que vous avez le sassimlo cas d'électeur? Papa. À 5 millions nini? Te a 5 millions côté. Merci. Papa ya bana ebele Papa Chico Papa Chico Papa Chico
Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Zambelanga, pesa mayele, bakisa intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yowe, na vision yo pesi kolonanga, na fondation pesi oh oh, pesa mayele ya kokamba bangoe, bakisela ye mikolo awana sena moi, bakisela ye mikolo na sena moye. naloba normalement mpona bato nyonso ndenge toza boye nani oyo na mboka na biso ayebi teke nzala ezali ayebi teke tovivre na nzala bon tobanda tobota malisinga na seka mobutu ti lelo natikala kwa mwana nga bahistoire oyo na banzela te po pasi ezaka leo te pasi bande bala bonguma mobutu ti lelo bon mutu lokwa mutu oyo papa oyo Chico fonda ya production azwi likanisi po bato oyo bazala bamboka mikili bamindele banani bayokola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso awa na kikolo bakongo mutu oyo aza avivaka na kota bamindele aza bamakanisi wato soki kutu aki na mbongo ebele so ataki na mbongo ebele akosala bamakanisi ya minene alokola azwi raisonnement ya kopesa bato nanu ata mika te na potopoto oyo tooleka na nzela nga aza passager merci nazwi kopola nga potopoto saka na satisfait na kei na ngai yango na koloba mpona papa oyo ke adie soit la gloire ndenge bakoma bilamba na bino eloko na kwasa na oyo ya koloba yango esi dans notre église Christ sans frontières, Papa Chico production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €. Selon ta en tout cas, tu aider Ndeko Chico pour la initiative à Sali pour aider bana orphelins na mboka na Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, ndenge koki eza bien eza mambo po ezosala vraiment ngamo na mona ba image ndenge azoyede bana wana ba orphelin en tout cas biso toyebi situation ya mboka ba orphelin ba chege bazebele tout ça là donc initiative oyo en tout cas eza vraiment malamu koyede donc action yango en tout cas to soutenir donc c'est ça nayebi ke biso batamokili tovisaka mingi ya makambo oyo atamoso bafutilité mais malamu yango towana ngoposa towana posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko nomoza na ndako elamba bamateriel ozala ngoposa mpo kopesa mpona soutien ya Chico production na bana parce que totali namoni niveau Chico asala mosala niveau organisation ezosala mosala niveau ONG ezotambola ezosenga vraiment soutien na yo yo ndeko ono opesi te yo ndeko ono opusani te yo ndeko ono soutenir te ont vraiment temps au soutenir l'initiative pour Likambo Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHC, ma communauté en main, en marche, pour ma communauté à mon bien, pour Borfelin, Bande Congo, Congo, Bazamo Lipa, Bazamo Place à Kotanga, Bazamo Place à Kulala. En tout cas, Ndeko Chico Production, Papa Chico Production, Azozo Apena Makambo sérieux, abonné sur Makambo. Yo no pesi 1 € noté, nazo bondo na Manzambe. Pesa 1 € no, ils ont avantagé pour la banne en Afrique. Nzama Pambola bien. C'est bien. Suivons Mbote na Kombo na Yesu Kristo. Tout ça va faire. Puis tout ça l'appel na mutunyo surtout à la bonne foi. Pour apoya kotia loboko na ikanisi de bazui Chico Production azana fondation asali. Na nzela fondation wana bana oyo ba kufela baboti. Bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo muki azali kozwa
azali kokende kopesa bana na mwa lipa kopesa mwa bana wana ntango mosusu mwa espoir moko na avenir. Alors yango ezokosenga vraiment na bato nyonso to baza na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana. Biso mo tomonaka nde toza na famille ntango mosusu nakozala na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa eza insuffisant mais na nzela ndeko aza kona na bonne foi malgré ke oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki délaissé lobi na balabala mais a trouvé esika mpona kotia bango. Alors tozokosenga mpe tozosala appel na motu nyonso tu oyo akoki komonana na 1 franc 1 dollar oyo akoki komonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema donc tokosenga vraiment ke baide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu cela veut dire ke ezali porte oyo biso tofongoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso. Alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo. Kosabone na yo esala biso bien. Kosabone na yo eza kobakisa 1 franc po ba orphelin ba liata lipa.